Mamol TV, toujours avec moi, votre Rite Molicho, votre présentatrice de cette émission. Alors, ça a toujours été un grand plaisir de savoir que vous nous suivez avec beaucoup d'attention. Hein, aujourd'hui, là, Naëli Bino Lissolo à l'ité à Pété. L'ité à Pété, c'est avec Pasteur John. Et là, je suis déjà dans la commune alimentée, na poids lourd, place Wapitoye Kolandaïa pour faire notre émission. Je sais qu'il a beaucoup à nous parler, Lélo, Tokoyo Kaepenza à longue et à large. Alors, restez toujours branchés. Déjà, là, je suis dans la commune Yalumété, hein, dans la 15e rue Poids Lourd, place Wapinoye Kolanda, invité Nanga, Pasteur John. C'est avec lui qu'on va faire cette émission. C'est vraiment lui mon invité de ce jour. Donc, restez branchés et veuillez regarder cette émission jusqu'à la fin. Boye, Baza, Masole, Bele, Bele, Yorobé, Telabiso. Ensemble, nous allons les découvrir. Bonjour, Pasteur John. Bonjour, ma sœur. Bonne santé. 5 sur 5, kuna base. Vraiment. Santé nanga basimba raté. Nzamba sala grâce moko na bisio étrange. Batu ba comprendre raté. À partir de mbote ko développer makambo ebele. À partir de mbote ba koyeba ndenge ozaleli. Na mbote kaka. Donc mbote ko laksa sinike ata zo seka laksi mbongo me santé za malamu te. À partir de mbote ba ko sentir que azane na mbongo te mais à partir de mbote muto aza apte. Na te so comprendre. Ndengo base. Conseil no pia yo. Bebana na eloko nyonso bokondo récupérer soki bobongisi mais makambo tali santé yoka nango avant même fungola miso la muka tunaka santé soka za OK soko za na santé OK okende kope simbité c'est lo bato ba cholio po zangi mbongo mais lokwa santé za na yo recevoir yo te na kokende tala mutu musika n'espère que nokukuta ye po santé so répondre tano ke na kuti ete kolembana na piaka soko zonga kama makolo trajet mulai soki tana zongi makolo malgré tout na kolembana ko pema nzela nzela kwa mutu alimbi na match. Maintenant, on recommande que vous refaisiez que nazaki piaka pour santé azananga normal mais refaisenga ezate yango mingi bachola santé ne bandiri tant akutana na mbongo asepeli ki a gagner vie et santé lokwa ba yokana kiti ya décevoir ye comment mutazana mbongo akufinage muke yena santé ba yokana ki avant te ngaso afana banda kopi tu noko na santé et andenge nini vient nga toke base en tout cas nakanti pona mbote. Voilà, merci beaucoup, Pasteur John. Tomoni likambo, tomoni ba utiko déconfiné, ba maison musu sezala ki levé, maison musu pe batika ki yango, hein, ndek tozomona mikolo yo makambo enterrement. Babi mutu soka akufi e bembe bozo yango na morgue mbala moko ti. Basali na biso ya funérailles pe bato bayaka kolela wana. Siko baboyi baba matanga sala pardon, matanga bacha kuna baboyi matanga bacha yango kuna na basalele kaka mboka ngo pe misale ezate mbongo ezate pona mwa likambo wana ko juge ngo ndeno analyse ngo ndeno analyse eza correct omoni il faut que simplifier ka eloko ezo pesa difficulté na bato obe komi na moment o eza yango exemple matanga ne to ebelaka matanga kala ezali na plaire mususu matanga ezali soki boy kufi boke matanga mutu to e matanga conscience ezo sala ke place asuka yango lelo matanga komi sini moko lokola ya fête bato moko za matanga na considération ko lekata fête place à matanga bato moko tia fier na bakole bembe basi porter sa mutu akufite e bembe komi ezangi tina mutu to komo non lokwa place ko sala tapage donc modèle bazeli charge ya matanga collection mbala moko na morgue tina cimetière pananga vrai pourquoi lelo c'est beaucoup feli c'est bana mbonga malungate e bembe na bino ko kasoni. Comment le matanga comme un ampleur makasi ko leka fête na ko sa fête ya mariage na bengsi bino boya to bolie bien te mais e ko loba mingi te par rapport à bembe so to kufeli bo moni ba critère malunga te e bembe na mawengo o mana bazanga mbongo to wan oh non c'est longa l'état sali bien bata ba salle de fête o ba fungola pona matanga na boité perte pesati boko ba longa ko pe ba salle de fête ka po bazongi ba mariage mabana na kisa c'est so bala mais c'est quitté hein. Et vous appelez pas ça conférence, ça fête anniversaire. Est-ce que parce qu'il y a beaucoup de yango, n'était pas comprendre. Donc bilo mutu faut batubaye barake, so ba faciliter ça ba mon capacité. To tia eloko za n'importer ba tutu. Moni nde to loba. To le péter ça ni. Masolo musu to beta ya passe. Tala mutona sangi $10 côté musu ba sekara masolo to beta. Po ya za nango ebele kuta sana ba 100 oya tinder ba so mango pili. Na bibe $100 atinda ba so maka pili. Pe ba tuta kana liboka muke. Baza. Makolo mibale maboko mibale siko soko yebi kaya batu nyonso te omona kwa kote noko le bongi etika la bongo libela parce nga na boya na teme na loko wana
topesa fait vert nekila mwanzambe nyonso aye ko représenter ki moto na mukili. Nate so comprendre. Yango na lingaka te que ceux qui catégorie moko bazwi balo batekela comme ça to bongesa ke kiri na biso etika la libela apopto te. Kotaka na sansa batu mingi. Mama ko sepelaka na quartier te yo moko zaka na ndako kitoko baninga bazaba ndako mabe. Na boyi te. Ceux qui posent en ango koleka bango salaka to lula ndako na bango kikuku talaka bango mingi po mona ka affection na yo sana boboto olingi bango comme ça mkoleko inda ba peso raison que bobuka te to bo piller te et le connaissant ba te belé. Non seulement ba conseil à vie. Ko linga pete na ndako so lamba ka bien baninga ba lambi to betaka to po bana bango tu ba tondo yo réunion. Le quoi ONG. So po cheli bango te o bakili simu pa nzambe malgré tout ba sabana na hotel mais le ko lambo pimeli bango et comme il péché. Tala makambo. Vous so comprendre. Yeba ko décortiquer mukili. Bato bazwa bo fungula G. Privilège na bino tête que bino de boleki bato ba bonga te na courage. Besoin de grâce on nzamba chela bino. Ouais poussa bino mais ba pe bazanga ne pas dit que ba goy goy. Et bien ba ba courage me ko bongela bango te to saison a été. Ou bien écouter na famille ba fungula motema te. Mingi bazo sepela. Eza privilège ya ba famille ba kuta. Ndeko muso kuta na Europe a force ata 100 francs somba ticket. Bande kone basaile tukuto fa babenga kinde poto aboya me bakangena makaso ko batinda mona kinde classe na kanai lelo koma na poto pa funga makoma ko sala zo pe kimia akoma mona baninga bazana kisasa ko aleka bango na avantage ne pila ba bango oh rien aux chance à kende na place aux facilités za la cam pardon mais côté courage bata côté ba ko le ko na courage na biso ba vérité a on RDC au mona mwana mwasi mwana mobali aja ba 25 30 tilikolo azo bunda po na vie na lia ba ideke na mutute banga ifasan botika calcula ko kota na vie privée ba tipo bo cholaka ko kuta na mutu na moye za bien mama ba démarche ko la na butu poko matongo mama to kutani taxi bisi moko tokei to kutani na taxi tokei taxi yo mati pressé posa na $100 bambonga mikemke no mati taxi kota fenêtre ba mona tanga ndam ke na leka na mutu pata na zonga makolo baka mwate aleka na mutuka. Na peut-être ça comprendre. Tozo vivre là ya keba na bana makama mike. Yo moni ngam ko na lamba ba soso na ndika lupangu bato lupangu nyoso auto futela bakoka. Ba mona ke soso nanga ebelaki. Ngolia mukwa nanga na kubwaka ngo tina suka bakoka pa mona ke pa shikito arape prêtre. Po na leka na lupashe ba me alo bondi mate. Mama kisasa foza kwatu moni nga tolia pete o pire nga conseil base. Ndoma betenga conseil pasa. Tolia pete no pas na tala na poto ndiro komelanga. Na koma poto aux États-Unis passe na leka na ba challenge soko yoki ko piquer crise mutazolo baboyeke ba chola ba boya na mwasi o abota na ba na misato likolo ya piaka o ekomela kae on sait maman difficulté mso mona na batu botika ko kosa mfutema bo pesa sata pouvoir à mériter te komela penga na leka seri moko be 3e maman na mbwa maman nazo ke ne copte simba te ça ça mfutema jamais na tenga bité et ça période de siminga te mekenge puis na gérant ndenge nini tant na forcer simité frame soigner ka relation na batu ba pirio bandeko moko be bongisaka anja ko kita ta peso relation yaka na batu nzamba chepembeni mabena yo okabola ba ya tanga nde ba pirio o wana zanga tina mamaleki na moko zana kikuku yete or côté nzamba ko leksa malame komela yo kota vilité nzamba ko tindelo bonheur na nzelanga manjo. Merci beaucoup, Pasteur John. Tu es un peu l'isolo mke ya monde na biso. Tout est stable. Côté moussous 20 000, côté moussous 17 000, côté moussous 16 000. Tozo yebate donc naba kondi ba comme imposé par la biso moko population pour mongoni ya congolais azaye moko congolais. To ba yebisi biso to ezana 20 000. Au moins bango ba kitisi moussou atie 16 000, moussou atie 17 000, moussou atie 20. Donc mutuna to na ye pasteur na likambo na penza. Yozo jijango ndenge ni pour la biso ba congolais. Mama yo betenga likambo atonga mona pona za 1000 feza ka yombe na kokoma na tomu kolonini. Nga zo vivre na bagarre akwata mama so na talito seke na komi na boutique. Nga za kata na boutique te. Nga vivre na to di jour. Tant otangi to. Nga kutu ba pesa ngamboko na dollar rare. Na te so comprendre. Maman na pesa ko conseil. Soko moni to eza stable te. Ko pesa ka faute na makambango te. To landa ka milinga te to kobela miss. Botala ka place konyo bando bimisa milinga bo sopela ngoma ipo bozwa ki kimia. Makambo ya Congo na pesa conseil. Yo kanga bien par amour. Chama makambo Congo kapo za mwana mboka mais kokosa makambo Congo na mutema te koleka courage makambo nzamba pesa osala okokufa na place bato baoli ya mbongo ba pesa biso te mais yoke za souci koleka bango kufi avant soko yokinga politique nga moko bisa nga
soko boy politique ko konza yo nga politique ko konza ngaso elinga na ndeko ko kraka ngana que no bimana fin de la TV pour la politique pendant 10 minutes. Quel gaspillage le mets à dimanche. Pe dimanche on le bana 5 ko na TV. Non pas ça va conseil. Ngana bagarre ngamo ko ner pe komela nga fo ngamo ko na bimisanga libanda. Ngamo so na bimisinga na tambusinga. Ndenga mo ko pesinga raison si mabino bo pesinga raison. On a so vérité. Ke bana batamukili shebino moko peut boto bakola na yo. Ce qui pia ke leki. Ba ko katelo mangala. Leki no papa ko bo etinda na yo. Sakana vie. Ba to famille moko ba ko pia ka soke leki ki yaye ko longwa. O kama kabe John. Lekyo John amone ke pia kerele kama yabengo suna kombo ki yaye zate. Poni ko senga ki 5 sel bo futa ticket. O bosana ke zongi sa timbe pe na tonga che bimina chauffer boy o sengi ndam. Ah wa komi yayate. Tala ebele ba boto la biso autorité na ndak baleke ebele ba komisa biso ba yabe zaou. Ko lingaka te conseil gratuit o kota na makambo etali yote landa kote kopine ko zala. Ba chola ba seka swanana na batu pona suko bimisa 100 francs ko tana poche. Ki okendo telema na makambo politique équipé yote basala ki boye bakanga ki bakanga babikisa baboma babuka bateka Congo et rememona nini landanga bien so yo kinga conseil gratuit ba vito yao ya manka kokola nangeza bibamba mama chambre ro moninga na kende voyage tena suka kana kisasa tellement ba bambanga to na kola ndamu ngamu ko kolonga ka mutu loboko bana quartier libumu mama kulutu awa tata mwasi ba pretanga trop. Donc ngana bima mobimba kana kaka nazande ba deux fanga ko de na bana makamba mike po ba ke na vike bana makambo le kilo makambo to ko seli satanga ni te sata so ko masu menyo se tala kaite est-ce que ngamo pona bimsa cop ngamo na luka sans fait bimelanga foka satan boni boyiko amfutema kanga na nini ngata na priaka te église ba ko ba kenaka muto akota li felo mais so na za courage ko bimsa ngina mena ke luka cop mbonge ko benga pona sambela kate boni boyiko batay bino wapi. Merci beaucoup, Pasteur John. Na lingi tala vraiment caméra ibisa batunyo surtout ba Hollanda biso. Ozalaka pasteur église nini. To kaka Pasteur John to mona rappel église na ote. On le dit bien. Moni moteyi oyo bayoka ka ibatu nyonso partout. Eza grâce. Na ko sote église ezaka place ba sali batu bakutani de symbole. Nanu mona te bar na buto ezaka bar mais na tongo komi église. Tant ba ka ko sambela elongo bar. Loka batu basangani même na santé comme église kolo mokili yesu totanga ka na bible azaka na église nya salaka ya kalobo yebaka te ya ka awa na basanté église na masuwa église partout église vraie église matia na zoloba soki yo bomba ngo na moteme ezokota nde église yango wana na yina batu bamemaka ba verset bible na minene batonda na ba verset pona ko bangisa bato basambelaka te mais na vérité bango bato sanza menenga senga basala te na bité so comprendre na biso bafutala yokanga baza ebele batonda na ba verset okuta na mbeba soko bandi obeko psiki na yo muto priaka tala ako misolo verset mususu kaka na bible memaka verset apesi tel peut pesi raison te makamba lobe za solo lokuta nga vraie église motema tolia pete zanga verset mais soko yokinga na bible to anzela moko na te so comprendre na kota batu na avantage ko kota na facilité alors la so comprendre kolonda ku jamais mema ba paya na nzela porte munene wana batikela bato basengi audience pa tata pa baluka ndenga koko ya kokota mais kolonda ko taleki na porte sima soko papa tuni wana nani so bika papa ngai ana batu 10 ba rotuna le roi za kolonda ko yana be filtré te to le pete soko la ninga to kokota lo la so za verser mo to sanda na vérité ngato moni bible munene le roi sanduku ko banga te na kate zaka na des problèmes salama la mutika mabe nyose fimba ka exemple pepe sabiso courage. Est-ce que nous avons verset la Bible mkola suko kota lola egoyebana Judas zakana Yesu ateka saka miracle akota lola lifelo muyibi moka zakana suka te mama na muyibi atemba priate mena mawaka yokela Yesu ne kuluso sabani ngana ole to kota lola bato ya bomaka o bakendeke gisi ba monaka ite tant bokuta na lola bagare ko bimaka bebisi lola ou bien ba ndenge nini faut yeba schéma na peut-être ça comprendre calendrier yeba mukili privilège za grâce ko force kana likambute. Oh, ce qui peut s'améliorer. N'a pas comprendre. Au moment où on a grâce, tu l'as peut-être sengate. Grâce mo na méritate. Na lo ba makambo eza peut-être so comprendre nga challenge. Et là qu'on a ina muta mukili azanga zo tika ye. Surtout bato ba deux fois tala. Na ina mate ya ko calculer ba tu pona tricot elemba. O lo kwa li papa eza mula ise kan futeme kanga makas. O komisa mutu mala le so ka telema ba tu ba commencer à telema atambola tamba comme amuni sans c'était mo na pi telema lo kwa muta bungi.
wana temna mandumi azo ko mika mondire sanga matanga ba betele menjo ka likamuna ye ya ye moko po nini ba saki ozana enfutema muke muke beti maboko o penda enfutema boni mo fe mabo so ba teyo mabe na bana ba ser bo basumbaka na ndako misa bango ba chori pa pamba mwana sera suma porte ndako te masomoni pecho cha farataka mwana mfutema pecho pecho akanga ndako fort pecho sakana bana ba ser ba mema ngambo na mandala omoni ngapoko nga diabo mfutema ya kangate eba ke soke simbite ngamoko mama no pesa conseil so za courage ba ko cholanga quartier mobimba mais ngamoko na ko dépendre na batute boko kama na kenda na lipapa ko bamba nzela na zonga ka ko chola sachet na nga boye te mafu mais na ndako na nga mote pelaka chaque jour oko kama ke bolia biloko alix ngaka ba matembela mai na tango tozo koma to pesa na ka mbote boko mona question to kuta na ba fête boko pianga valeur pour na dépendre na mutu te biso ba challenger tricot na nga ya tombola est-ce na tambali mutakala jamais mbisi na nga wenze na sengo tala ngo polia na nga ba wenze na nga pokwa ba wenze pokwa ba mbolongo ele mbale mbeza ka 6 na 300 petanto moto na sona moni moto esimbite monga makala ezangi na zeli opango mbaba lambi tana ko kongola ba makala na bango bimilo ko l'équipe nationale et bimseringa na te so campagne sona moni pere tara fufuna mbisi na becha ka chakula ya imbwa loso na pondio sangana nzela moko et puis sona joe mbango atabo cheba soso na moto na kotala te pona estomac jamais tana sona biloko nanga banzembo asifle pona bank sanga kena kipe bino te peso be sakana cheba nzembo nzambe pe consoler be ko tana libilo ko beba nzamba zana nga Isaka Maria Madeleine yalele donata fufuna na so pesa ba shema pesa ba mbimbi musoko zo lambo moni moto ba voisin pesi mikilo ki solo oyini biloko na yo tie ko bela gyo comme lokwa kinini okoyeba. Voilà, pasteur John, yo tant que pasteur donc tu peux expliquer biso moi si normalement ko longwa ndaka ba parents na âge ni kwa bima bala moi si ko longwa ndaka ba parents ça c'est le calcul ndenge libala ekuti yo bote ya mabe na mona mabala bakenda ba 16 ans bakenda pe simba na mona msipi bakende simba te na mona baso basala mama na mobulu babiki opende suki abala mobali moko koleka ta mwasi ya verge azwa foye ba vie calcul a fait ça kate soki tende cimetière mikolo bakenda ka fa bana ba isima tala cimetière comment bana mki bakia fa mikolo bakia na ndako or ko kufa fela ndana hiérarchie comme équipe comme finale etika l'équipe va elongwe ye ba vie mukili ko betela on calculité na normalement pecha 20 ans patron ya ba 45 ans piaker non pour mon attaque pecha baka ya ba 20 ans renya tina ba âge pembe na liobo comme maman na roupage o ya chola maka na vie miaker piaker na suko betiko tak est-ce que banda kuto tellement na babla bango to ba universitaire na ko sayo ça la challenger so ça na souci ko nginda ko tala ka batute ko bel estomac biyoka yoka évanoui kota na challenge chebino moko ba ko yino à partir du comportement ko bongeza ka bizarre na miso abatu mais so que simbe pesa ka positif o ba ke nangola makolo ba chola maka te tango simba ko motina ba $10 to sepela te sakana soko za mai ko toka loka to lambi te na ko fa na ndako ko bele soma biso ba challenger soko yini na kati braza 17 na zongi na za se kanga mena otala nzela foti na ngate boyembelinga mingi na stade na meka non ndit ba ko chabi na l'équipe orge bo wololi na zongi orge bo wololi hermane kidi ba bite pa bite abimba orge bele turo yo akende ki chami na mama na ngai eza su orge te arbitre habitant à l'équipe mingi tout ameka mekitika kende chemin ya vie eloko po makabino bolingi ba dialogue bo bimarate na bato babela mbasi kutu ba déplacer atama muke na wese bongo yo chemin vie calcul moninga même PMI na beta pari foot na za na tenter chance côté aussi mba mitambo mboka ba tiela ka nzokute taba mboloko pambu côté simbesi mama soko bongi te tika ma sekilo comme tabonga mende batela d'unité ba bateko za piaka chemin vie ngata na pierre no melenga ko secondaire na tonda ki fufu na sina avana lopanga batu ba leka lo fundu mama tongo tipo na liete na kutana ma lo boloscope na kota na lipa na poche on dirait moi na mkazo kima papa na melango na katana ba lokana nzeta kirda so mikuwa donc ndé ma ya lo bo pa ke ba yo zamboka ba partenaire olali balali yo ngala ko teka dignité ta na so biso frère mama vifo za esprit dire ko tala ka difficulté te tala nzambe nga chayo biyo ma viti na kufa te na zongo pesa nga faute ya nini yo joueur neti nga na kata terrain ndo jije ngo za mama na mbata yo ko ta to tapso libanda ngo pesa nga faute yo libanda nga mbata muke to kita muke nga nani makamna nge pesa tala batu miso omoni otombola tina te ko sakana te kendo ta nanda ku charge azana ngo so ba pesa ko piquer crise mais na miso batondire bololé na so bana ba vérité o mona mutazana mutu kama futa kanda ku locataire pas futa tala matata mais na presque banque sabiso mutu msale kama makolo mona tina te menjo azana 3 ndako vie
miso ko sauté omoni mukili longwa na distraction talaka positif à côté za batu mingi bazana mukili ya soko landi bango ba betelo masolo moko minene ko kwesa na manka nga moko kolonga na zo memanga o na mona na ona yoka na zo sala experience zo memanga nga moko likamu na nga to choli so pe na peso ko salela nga te nga moko kolonga mo so pesa nga foti o ko salela nga pete na kende lola na kende lifelo ya yo nini nete so comprendre faut yeba vie mbolo ko aliaka nzela moko na pakasa na zebe na zamba tango makambe indaka mutu na kwana mais zamba moko faut yeba paso za tala yani belé na quartier abonga pété moi mboko moka zo muke so monika batu na piak bino moko bolingi ka boya nya yo saka na mbongo yo moko vie yo nzamba memaka batu minene na calcul faux schéma mama nzamba ko tindo lipambo la mbongo mentela collection oleki na litio humiliation okepa mobali moko ba zio pena ma sambwisi yo batu tu babipo na esi esili or na l'air wana kolenga te sana maîtrise kende ka na mutu likolo o remarquer ce que yana va diffiter mususu nzamba ko tinda ti shebino tala na kolingo bien po shebino moko ko selongi na bango mais soki yini ba ko chola yo nanu mona tende ko no propre tongo libanda par rapport ba camarade ba talebele o ba pete ke ye o kama ka ba dossier na libanda e ba ni ndenge donc des petits no propre c'est beaucoup de feinté pourquoi a calculer le ko better ba ko moko so ba la ramono ko tina te or nzamba talo moni bango tu checker bango ko boya bango te mais o so kuta na izani na garde mutu msipe soka ye yesaka non loko meliti kende tike ezate na peso schéma on a fungolo free kolenga na vite za bagarre o kufa mgolo nzamba loba bokeba na mate ya distraction so ba monyo na verse ba bambelo ba prophétie ba monyo na lipapa ba cause négligence so yoki mate ya wana ko kwa nzamba sala kyo ya nyongo bangonda saki bango bien na boya mate ya wana biso tuto ya ndenge to ya na sale la kangase lo volume na yela na bima machichi na zamba metanto pe na za oyo tabalia kate ate so tabalienga tende na za kotula tanto tande kisha kotongola pona banyama so babeli ke bayo na éviter so comprendre schéma na do comprendre. Voilà, merci beaucoup. Tomoni bino basala nzambe zaka mikolo bino na ba réseaux sociaux. Ba divorce zaka basala nzambe, makamabe zaka basala nzambe. Bino boza ba exemple, abiso photo landara bino, mais bino moko bosala ba divorce trop. Ba pasteur ezani une pasteur. Na lobi boy. Kozala pasteur ezako zala zobate. Pasteur zala makila na mailo kwa yonanga. Azunde vocation ya koteya makamanza menenga bengi asalela yi. Est-ce que pasteur tu basaka ba miracle basana makametung sabona ndako basona na banate? Abeta kapebana keba bo profiter te lokwa balinga sa mosala nzamba tana yindi sia boyanga te ngato ko sa mariage na 6 9 so moni clair te na botelo bagi na ke pesa ngoli bali kufi ya solo ana pasteur ma sekita ya nini ngo no zana kakali kamuni sende kute zaka mukena munoke eba na katemelo lo mazana kimate tsoka longeta zaka kimate mukemke ka mona ngote alors nanga kakata na vifo te na bana ba vérité libala ne pas que so sa mosala nzambe te mosala nzambe fo za chacho yona ba moi si na nga fo za na comportement ba chel mais ne soit pas sandao nanga 10 oui nanga moi ça mbanga l'air nyoso kana chebi na match nanga moi benda ngana panto na misa ba nanga bolingo wana ngana lelango elle moi so boksanga kola chemise chéri chabo na sabo asiminga akatinga prince nanga bolingo wana elle moi na fufu ata petit ça ta juli kuta dundisi nga mona petit ye nanga bolingo wana nanga ndako nanga ba ba mingi te pour moi c'est l'équipe qui a 5 mke bis ba bokilo ba tata moi torpia bis ndenge combien de bana ba ya manka bis ya tel ko kotaka ba bokilo mwana msa lemba kwa match te kota bise rupa songe pesa mwana bise mama bokilo na jali boka na chambre mama babokilo mso bana mama comme ndenge ndaka chambre ça pas bokilo ka wana comment bokilo chele makoso mele su ba fourchette la si kele amuke tikebe ebele na mwana bokilo mo kazo damaka na restaurant mais ndako alia ka bien te matika mbongo poni ba bokilo baleka yomoni nga bokilo a vif ngaso tozana fiancé n'est pas na bino fufu bochanga wibul pas pour sentir que maman zoke libala oza modami ye faut même na ki kutulu yo moni libala nanga banzete fufu ya ta 30 pabi ke molambi ye yo ngaba bokilo te ko tselinga fufu na ko ka ko te ma bokilo bebi si fufu na bino pamba na nyoko mana libala baba mama moni mobali na liaka mingi te ato tiki 10000 fufu ka kwa pede okoma otonga mwasi na musala petit na ngata na tiki 10000 oloba yo moko ne bandelo kindaka na fiançailles oliaka 0 degré. Or moi si fait ba ki mobile nanga da adama nanga fufu nanga soki mufinu ke kangi seke za folie fombimbi fo fufu telenga na mufinu ba ofina ko ekanga mame charge le ki ba kanga na scotch we ba fufu débordé mufinu ka tia likolo nanga ba fufu wana so tiens ta oui ça va ça c'est vraiment une femme
nazebisa yo nayetesa comprendre Merci. napesa conseil nga mpe soki ekotala nga mama namona makambo période oyo babiki kisasa eza na crise confinement esili kala te masa naza locataire bofifaka bino tu na pasi yoki toza na famille kotambola lie fufu chaque poko alambaka biloko nyonso oti mosala fo kende kotala ye mokwana batali ye akuti afragan okoboya ndenge abengi masa eleki makata ju mpe ezosaka masa yango akotisi ya bino oyo defe ekozaka mama troisième fois tina dimanche jour ya repo baninga bapemaka masa na katanzataka boye masa azokota abiture okomona ewana mutu te nga mona asala ngo nga bazosaka nango eza tanta akomona so tokolia yango lelo mama nakulu bafufu mpena ti ebela mpo chambre mpe ya studio so akoti moto akomona sola biloko etondi ndako nakobombela wa mbetu mpe ya se eza te akokota te natindika nakosaka eza moto bavoisin ngabika oyo koyaya nabika mama lupango pianga nango nga kitunga apesanga kitunga nazwa basani na sika na kata fufu nazobeta beta oyo biloko moto maladi nde babongiselaka ye nabaka maicho penda kolia oyo lelo kimbi yelanga fula na finika biloko fula na sima loko bombe tokei yoka itolie tenga biloko muta maladi tokei mama na tambola na ye banda 17h tokoma hôpital te mulile zoko hôpital yango apinga biyo po kende pa yoka europe ba visite ezaka te bakotsa ka mutu moko kende ndaku tokuta lobi olobi ngabi tiens na kengele tanga ke na barking ngamuka ta na tambo na zoki tsaka damage pona bi ekozonga kolonga mama boni détectage boy oya mboka kwata makamzo keno elanga ba manka nakufa pona bino ape ba kasala kama akufi bobote bomisanga va basi azo surtout likambo wana ya yaka bakate mutu wana ozomona yaka bakate periode to za saka calcul kenge netinga so na tiki mbonga biloko ta musuni pona bana so ka ba pa ba emi balena saka madame keba komisa ngo pondu po mutalela muninga te balamba so ba chabino ko bang so tele kenge to potana cha pondu na mona mo patiki pondu na ndaka pa mo pambi patele supo yoka longwa ndambu yanga moko sava moni molei mutako benga na ndaku ye mama ba foni yoka te longwa ndambu ateki no misa paki musineza ezate okoyeba saka na ko pondu na fufu 3 makwiti pi bomo esaka bomo ku oler moko tala na pesa ba shema na Congo so koki ko bomba bana te oza bolole ngana ko kimaki sasa te ngata bana ba 13 ba okwalo kwa na Paris bando saka na topo lemba kala so pamba po fufu le kimi mingi yo bi shema te yo oko sabana kanga ozaka na musala balongola musayo ka ba fier mwana nga soki miliki ezate ba kokaka te ongi bana ba bomisa bino nga so na longwa musala bo zonga na tia rouge bangu baka likolo po na consolation aboke na mokunu mapa okaka matekani yo et puis microphone mekabana chaque jeudi tia rouge ube poto masangu tiango mungu na mafuta mbila ota mwani ya kolia na petit so monika papa tia kitoko seke mwana courage tinde yango la yana diamant eza bana mai mate mke asanji otinde congé ta kendo kufa zana wana taka loka mopaya obongo ta dit tapaje mais ouais mona poto ngazo meka onde bana tele motem so sengo safa ma sa kuto saka mama kimanda akimanda poso ka bunga kwa na diamant challenger ye na format guerrier eza bana te ko tsaka bangolo ko pepignan pa yo no saka o l'air mo yinde ko loka basa nyoka so ka boti bana kende kotake na babenga mama yebi shema te tala no pesa omoni kisasa so yebi te ko evanu mama so ko zap motema ma ko kende cimetière avant ba kosi balie yo kisasa fo za motema munene tala ka loko monite mama to yengi na nzala zaka loko zo seka kendo ko consoler kana mai na pompi kana mona muta beti makopa ji $100 yo ka fier mai ka opira mulanga zo sima ngona papier pembe ngabitala muto mukemeka oyo saka bien kim saka ba mion ele ki 2 semaines akwena tena libula na pompe zongulu kwa mta tongola ngana bio nanu boro pesa ka bien ngabi yo weawa saka na boro original ta kisasa ba mata moni bisa mam tala yaka kisasa to pesa conseil ngapo na koma bebi bamba na leka na ba mapa futi yango nde charge nga po makole kemba mama ngato sala sidelo ko le buka na te na kota bikota na nzoto nga yo ba funiso nga na funisa nga seli mo benzote inakanga michope na babite jo le kisi o fa so tongo ti 16 to na jenité kaka mai na mai yo michope erosion nga bibo kende kuna di wa ko boya bima na nzala masuba kende ko mutu mususu so ko za toza o ba koka toza so po bobo minga toke challenge vifo eba conseil na pesi yo Dieu merveilleux webini ensuite ça wana na lo baboy au moni période toza yo kanga bien confirmer zala ke si et sili te ke corona sili
difficulté silité maman na pesa conseil soko ke kopo zata 5000 francs yokanga bien kokotsa na makamba buzo bate nzamba pambola kabisa partir okendeka ke église té soki tende batu nyoso basambela tende bapambola mate nzamba pambola kabiso selo catégorie ya challenge apesi yo et puis yoko lipamboli bokende mabe batu bakansaka vrai lipamboli faut tsaka ba million na banque de ba bengo ndo bongité ngana koza na misu na bino mbongo na yeux beti biso mabaku mais so na ke na ndako se pesi moi sina bana ba futi minerve to bombi ndako est-ce to ça mabe non mona te libala yaka to fande kolisi bana kitoko koleka libala mariage non mona te mobala za na mbonga malonga te me babokilo tu ba pesa ke respect mobala malonga yeyo est-ce là abasa alliance te yeba conseil non pesa yo engagement zaka na concentration kotalela la ville quoi yaki ya batute omoni mukili on a biso frère lo kumu mingi to pesi na batu c'est lo misu oyebi vérité batami na katité mama ko banga biloko muninga na moto te pona solo mekano no musuni tanto ebela te vraiment et tu sais comprendre et là so bomayo et tu sais comprendre schéma yebela ndengo za mama soko za mobile na o caresse mobile za la piakera za piakera te soko za na venir yambeke lokabo chebi na match amona bizele eleka c'est bizele kata bla mindu de malko gwa soso na mona libala malonga balala ne to me bana bazobota lokabo ba utaka ne pon ne ponge sakana mwana mela phosphantine te me yoka kilo lokwa saki asima badia masango kolala leki mingi mwana komi kilo yo ebi schéma te okana gisasa bilela lela bolingi ba plainte mo beaucoup fera péter soko gite kufa ato ana kwata to zepe belé bo dimine po fufe mata di peso beba likona bino bolingi ba plainte comment nyamelo kwa museketa comme mpaka menga mukona lela challenge so ebi dossier à vie aux à l'aise maman conseil ngo wana nzamba za ya biso nyonso longwa na distraction à vie bino batei botika koteya batu na kwata tangu na ya tour na ya fa bateya yo tellement bazela ka zela pia baninga koteya baninga na ndenga ko tsheba ngoma la l'aise comme si nzamba za parti pris nzamba za ya biso tout ngando moninga soko moninga na sacha ba loka manka ce qui fait ça et puis son moninga na beti kope simbi na kota restaurant basana mbele so na beti kope simbi te mbonga fola na kota malewa sana kopal malewa basana kopal zamina bakota ba kingabwa ba bumbu ba restaurant mama so ko banga te to monisa na kopal ba sukola ngo nyuku te sana sola ndunda mutalela ka liboso silate ba iba ko fournir ba stock yuan soko lie kuno ko bima sana posa mai mefufe committee na kingo mais so landika estetika sana mbele o saka ba lukuma mbote me kutonda te na ibi aje wana bango pesa tuma pio na ba bidon de ba bare bidon nzoko ne botondi te na linga ngote nganga ba ruso ba cha pompe pembeni soko tondo ke na sachet na pompe ba frère restaurant. Voilà, merci beaucoup, fidèles abonnés de Congo Amérique Télévision. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission et ça fait vraiment plaisir mingi koyamba biso awa na quartier na commune na yo pasteur John. Te kitoko yo ebikande zaka na sepeli trop to la pete base na lela bino tu fort moni to la pete na chango ni rankini nzamba linga biso ndenge moko koeli saka na vite ba partout ba beta tolo ba soma bandako ba seka ba bola mena cimetière to kuta na quartier moko komanga mna soma ndako te na patom ta somba dinda ko ba kundana sima ndako ni balandinga tina cimetière tout est vanité pesa ravitan koeli raté forcer place limite sukitika ce que tanga matike salema kokola na biso nyoso soko talisa permettre ko chambongo na banki te yo ti ba millionnaire nde ba umela ko leka ba bola comment milliardaire akufi me piakera kokino na 5 ans ko umela nzambe fa signer ordonnance boteya mabe ngai pa nanga amfuteme zakate o azana mukili toke esimbe simba te toke libo makuta zaka na chance ba fulu kuta na babiloke lala bongo mutamuki boni boy vifo ebela en tout cas nzamba pambola na pesi tanti nanga kuna Natasha bambote bele bas yo moko pe oui mama Ruth bambote bele cameraman na biso pe na moni nani kitoko makasi base santi kupenda donc umela na chaîne na biso Congo Amérique TV base bo s'abonner massivement na pesi batutu bazalaka bambote bele o penda staff à 15 mérite la pete base kana sabino ke ngando moninga role nangese ya X abima zoba na kati alphabet na RDC batanga ka été oko beta masolo 6 mois jamais ko cha X le botangi komba président Félix oko cha la X wapi obima sumba na nganda X vraiment mama na bet na ngamo na beta kakina sata ba 3 ans X azalaka te zonga na poto bakendo tangu na mindele awa perte de boke na kiyaka to na habité donc nzamba pambola numéro na ngati boyebi 084 75 18 112 vraiment na pesi mbote na William Anono papa na 14 gosses sans oublier Frank qui est aux États-Unis na Dallas Wumela na pesi mbote na bino tu bolinganga sans oublier Sarah Amani ba Peric ya masekita salga na maboko donc yeba livraison penda so tina DHL rotinda depuis Canada soko koti na page Facebook obetika Sarah Amani omona makamba sala kasomo
Et puis na WhatsApp so betika 40 36 06 37 65 wa mobimba vraiment Sarah Mani Wumela. Et puis yamoko lisusu mikolo mai moko bimi mikolo ba corona yeso bomato mais mai moko bité au Japon Kangan Water. Donc bambote blé na pesi na yimoko chérie nanga Blandine, gros bisous chérie, je t'aime en majuscule Wumela. Donc na pesi mbote na batu tout balela tolia pété vraiment na ibina lo baninité mokili mobimba merci à trop on a pesi mbote te alimbisa et fankle ba Mozambique na Comore na Kiba ba docteur à Kiba tout bambote belé o wike Europe, États-Unis, Canada, partout, au botika na kangeno bambote kwa kifunda na tindi ko kokaye mbote na ye. Weza mukuse mbota bana mke. Oye kokaye te dongi pesa ba wana. Donc nzamba pambora na lela bino tout fort. Merci à tous. Alors, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Hein. Merci à tous les abonnés de Mamol TV. Merci à tous les internautes du monde entier. Sans oublier ma complice, Natacha Ilangala. En tout cas, merci à toi, Natacha Ilangala. Sans oublier Dorcas Molicho, Rosimi Sia. Je sais que vous êtes nombreux au Bolandi, vraiment émission Oyo et Bato Bosute Nakabiso Boza Ebele. Sans oublier mon vieux Pichou Diasakou en direct de Belgique. En tout cas, je vous remercie. Et sans oublier aussi mon vieux anti-choc Christian Sekou Bambo Teming place Olandi Bisso. Merci d'être toujours là pour nous et c'est vraiment un grand plaisir. En tout cas, quand moi je vous dis déjà bye bye, on se retrouve au prochain numéro.